eloko nini esalaka te ndeko du tutala ba aya kolongwa siko na Shockstar. Na Shockstar c'est na longwa ite. Succès ndem te silaki. Succès à Shockstar et silaki. Et silaki donc ne supporte te na bandi na saki 7 ans. Ata oya Caracas. Yenge yetate. Ngeyu kaniki na mwana kwambianse. Yandi wa kwelele. O kaniki na dia ka fiona fiona. Zekalu ke tu pusa kuna fiona fiona ke di fiona mama. Zekalu ke tu pusa kuna fiona fiona ke di fiona mama. Aka. Yeah. Mama mama bonye. Tukudia te. Sekete sekete. Kanga bango. Yeah, dikanga kanga. Sekete sekete. Nyata bango. Yeah, dikanga nyata. Naba misé to bimina Shockstar wazaki penda dikolo zaki de fawo et après ba mususu ba juna jana na le loyo akuma papa baba ya ba maître Gims et maître Gims ala pa mi ba milliardaire ya ba musicien ya mboko yo ambote ya 3 mois na nga Gims donc et bobo papa ta relation ayo na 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 na, na papa juna jana na tango ayaka po le quoi te aza awa na kishasa po baiki mambo ango ya francophonie est-ce que bo yalaka bo bengana ka bo solaka isungi yalaka bon na holo bo juna jana na ti ta kina Shockstar swana ayi ta pir moto na ngai so azo la demission yo bambote na ye juna jana na to zai ko solo la bien to ko pere bien na ya ki pir ngai mais bandaka ki akenda ne poto na ndenge pe akoma na ye milliardaire. Donc, Juna luka anenga ite. Mena hibi ke soko zwa lande mission yo. Dona otike mission na ngayi, Juna jana na. Yo za mtu na ngayi. To beti nona ba Shockstars. O hibi ka ba makambu ango. Yo ta onke lelo za kota li kolonza mba pamboli yo. Foka nisape biso. Batu na yo, oto zaga na yo. Ozoa na kati ya kini. Mena kini hapo bala kisangapa yo zali. Bazo changa bakal. Mesoko yo mwoni ngane mission yo. Zwa ni mero yo benga ngato solola. Abonnez-vous massivement. Diego Lola nous est au Macabo. Diego Lola nous est au Bilegi. Diego Lola nous est au Bilegi. Mbote mingi bandeko balandi ya Diego Lola News mbote na bino lelo mukolo ya sika nde na loba tango nyoso mukolo ya sika lelo makambo ya sika lelo emission moko spécial parce que moto na yembeli bino lelo a bato pe ba bandaka pe na masolo. Bato ba banda masolo bato ba beta pena ba tango ya somo somo mais avant na pesa ima loba na ko introduire ye na mwa loyembo mukie po aza moto moko aza animateur nde to benga katalako ye muta bandisa makambo ba talako mayemba kapi donc na lingi bo découvrir ye nano na loyembo akubanda nango ebongo to kota sikoyo na masolo na biso ya mukola lelo pe na présentation ya ye papa okoku banda deja makamono ya loyemba. Ambongo, mbongo salimu isale. Salimu isale. Ambongo, mbongo salimu isale. Mbongo salimu isale. Banaba salamo. Mbongo salimu isale. Banaba salamo. Mbongo Ambongo, mbongo salimu isale. Ambongo, mbongo salimu isale. Mbongo salimu isale. Banaba salamo, mbongo salimu isale, banaba salamo. Ambongo, mbongo salimu isale, salimu isale. Ambongo, mbongo salimu isale, mbongo salimu isale, banaba salamo. Mbongo salimu isale, banaba salamo. Mbongo Ambongo. Mbongo salimu isale mama Ambongo Mbongo salimu isale Mbongo salimu isale banaba salamo Mbongo salimu isale banaba salamo
Allo pangoe, no pangoe tikali na ngoe. Ba chérie, ma tikali na bango. Mbongo sali mwisale, banaba salambo. Mbongo sali mwisale, banaba sala Diego Lola e. Ambongo, mbongo sali mwisale. Ambongo, mbongo sali mwisale. Mbongo sali mwisale. Banaba salamo, mbongo sali mwisale, banaba salamo. Nadana chéri nanga, toke na shaba, kolia ba poisson, toko mi kapela, chéri akiminga ye. L'argent pele l'argent, tolinga kambongwe, mbongo ye kobenga mbongo. Omaja pamelo mukae. L'argent pele l'argent. Ni tutala linga kambongwe. Merci mingi. Merci mingi penza na bande obatali basepeli mingi. Bande obatali ndebo omona lokola ngai bato bayebi bayebi. Bato bayebi pe ama solo ango ya milia ya mindule penza. Bato bayebi ma solo ya miziki ndeye ntolobaka. Bayoki mbamo mongongo wana pe ba comprendre papa. Babenga kayo papa ditutala mbwasa ndeyende mbwesa yende invité nanga ya lelo ditutala opena ningisa muto pena beta tangwa makasi babi yonde animateur ali boso muto abanda animation oyebemba moko mwe alanga ntembo animateur chanteur ne torubaka to yambio lelo na émission ya biso ya ngunda émission tobenga ka ngunda po nde toruba papa ditutala bwaka nde ngunda nde na musalo ya kyatalako na musalo ya miziki to yambio lelo awa na Diego Lola News bande obatalio bakozelo oluba mwa lelo bamoko po ya bango. Yeah, merci vraiment na studio Diego Lola. Vraiment na yokagi pecha zanga likakiawa lobaki nga moko pe vraiment na lekakala. Mais na yego zonga susu na plateau ya Diego vraiment ezali esengo. Donc ma solo ezebele. Et où t'as pas na yo mama, yonde tout nanga mituna, oyo batu ba bengaga, poti na lekia wana yibi ke batu msou babino di tout ala leka susu, poto yo kaye, poto yo kagipe, azanga leki bon, batu atembe bazanga ate, ba ningipe ba yo kape di tout ala bo. Siko yonde tout nanga yiba, oyo bon giseli bango, mituna bango ba senga yo tout na di tout ala, leona na plateau na bino, yonde tout nanga yi, ozo ande biyane. Merci mingi ndeko ditutala toko tuno pe ami tuno bande ko batinde li biso poto tuna yo poto e ba ususu malamu malamu mena okoba mbalamo na presentation po bande obatali ba omona ke toami sato toami balende to ya raté mais toami sato lo na plateau papa na biso ali musicien ya Odeon papa se présenter na bande obatali ba ibali mbote mingi d'abord na Diego Dongo. C'est mon mingi. Il y a partout Bazo Landanga, Pablo Picasso, Pablo Kalume, chanteur, compositeur, animateur à Talakou, au sein d'un groupe Odeon. Donc, la bandara en Suède, la Zara en Suède, Saint-Pierre en Suède, la Pessé va ramasser dans l'Union Sombote, la Vienne en Mbote, la Costa Rica. Bazai belé bango nyonso bakoyamba mbote ya yo en tout cas to osola pe masolo ya yo ya ndenge utaka kuna na Suède po lelo ya komikuta kotoyo na Odeon na orchestre ya papa na ngai ditutala papa ditutala bande obatali ba otala biso balobi ditutala pena mwana kitambo babi kitambo nde sika pena masolo ango ya mbonda ya animation de banda me papa ditutala me kako yebisa biso obanda kinano musala ngo ya mbunda ebanaka ndenge ni kuna kitambo eyaka ndenge ni po yo mikuta pe lelo lokola moto oyo asala ya yeah, bambote lisusu ya tro na bandeko oyo bazwi taya ko landa emission oyo ngai ditutala na lobaki ezali nzambe mutu atiaka inspiration kati na ngai po lelo oyo banimater babima to batala ko babima. Dans l'époque, Moussala Toye Kosala, pour l'animateur, il y a juste un gouffre corique. Gouffre corique, il y a Kitambo, Oyo, To Bengaka, Otoba Bengaka, Bana Odeon. Ozora qui est Bana Odeon. Donc, tu as qui Bana. Tu as qui est jeune. Mais le lot, tu as commis Basuki à Pembe. Et Nicolas Bani, tu as dit que tu as la blague.
Mbunda quartier, allez comme un succès, allez, tu comme quelques missions à mission, bah qu'elles aient quoi pas nous quand nous on dégaine à l'obac. Donc on a quatre déon, tant on déon comme un succès, de Borke c'est comme qu'on soit bisso. Bah mission bosso bah joie qui n'a groupe ouais ngai du tout à la, au dos ben on déon et à qui bande qu'on ngai, et à qui nono atalaku, na bébé atalaku, bah on bah à qui nous sert un groupe, oh on a des aigus dirigés, puisque on a déon. Nous avons un chanteur animateur. Nous avons un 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 animateur. Donc, je suis en Zaïko, deux frères, nous avons bakomi penza nde tulubaka bakomi batala ku bakomi banimateur siko question obande obatuna ka ide wana ya kusala animation e utaka yo wapi inspiration wana ulandaka muto talaka yo kaka pa muto to yo mopo vandaka kabwe o kanisi likanisango ya kuzala animateur bon inspiration wana yaki ngana za muumbu obabenga ka baumbu bakolo mabele bakolo kisasa animation uti na mbunda baumbu. Munda baumbu wana ezaye kubeta epana biso soki tozana matanga ou fête bakubenga munda baumbu wana oya bayana ngaba noko na ngaba koko na nga tango baumba zo beta ngape na zo ka nzembo na bango après soki makambo elegi ngape na sangisi ba jeune na ngai ba camarade na ngana baniko la kisabango muno kwa mboka na biso do groupe misama ki ndengo wana do banzembo folklore mboka na ngaba baumbu bazalaki Kobeta, j'ai salué à passant David Matadikibala. Donc, Banzembo, yo baumbu vous avez Kobeta na matanga, vous avez dit que vous faites. Ce qui est un événement qui est en train de registrer, Banzembo, on a formé, on a formé, comme un succès, on a un groupe qui est un peu comme un Simanabiso, donc, ebele. Merci mingi ndeko ditutala kasi motune ningai bande obaluka baye bapenza animation ni ya liboso yo sala ka batango wana o epetaka pena tango bato baye bake eloko moko ebota misika ya oba obenga atalako. Eloko liboso puisque biso to ala liboso. Ba kri o ba animateur azaiko ba bwa kaka. O ba bwa kaka to ba bwa kaki. Soki ba ngomba bwa ki kri wana o ya deyon. Zaïkon, banimateur ba uta na odeyon. So ba bwa ki kri wana na Zaïkon nga na shock sa se na bwa kangote. Même za kri nga du tala na yemba nga na odeyon me ba so ba yemba nga na yimbate. Pona ozonga na mutuna na yo tuninga kri oyo na kendaka ba ngajanga na papa patro ben ya mabo. Ke so na repose en paix. Kri na nga li bose zaiku yidi. Kuyidi die ma weye. E ma we. Mvula inoke maweye, e mawe. Mwana bambebe se maweye, ye. Nani wanatamama kumakina mambi, wanatamama. Nani wanatamama kumakina mambi, wanatamama. Ba mame, ba mama. Wande kriya liboso oyo salaka.
et za pena krimo kitoko mingi bato na yebike na tango wana bato basepera nango pe ya makasi yango nde ebimisaka yo tango ebimisi ndo obandis ko kokoba kaka kuna na shock star okusala musala nayo na shock star kuna sala ba album ebuni na shock star se na koloba marge za kibanzembo na ngaite za kibanzembo ya ba ndeko ba collègue. Donc, nous avons tout le monde à Shockstar, tu dis tout à la salle animation. Si tu as gardé de mon cœur, à Shockstar, tu dis tout à la animation. Si tu as gardé de Shockstar, c'est rien. Donc, tu as gardé de mon cœur, tu as Shockstar, c'est Bima, tu as Evre, tu as gardé de mon cœur. Donc, tu as cri à changer. Mais par exemple, tu as gardé de mon cœur, tu as gardé de mon cœur, tu as gardé de mon cœur. Wana nembe wana nzembo msusu. Mais chaque nzembo na reku changi bakri. Ya bongo ya kipea kushanji bakri. Ba, mena mouni papa ditalo yeli biso mwe, na mouni eloko moko otele misi awa na mesa na ngana yabite ndeko mika soa koko benda yango. Bande ubatali ba mouna ngo. Ezali pena instrument nini, oyo yeli biso epi eko beta mandenge ni. Bon, oyo, ya onto zolo bake, batalaku to uti, na folklore na mbunda odeyo olingo lingate utino de po anini a partir de yonde tokomi bazobenga biso na orchestre batalaku oto banimateur mais biso lokwa to banda ideologie tanto banda ki ango poza la talaku at koza la talaku foza la compagnie ne loko to benga ango tsaka tsaka do oba ebi di tutala bien tangu na za ko beta ngona shock sats Maracas Tango, tu veux que tu aies ça? Maracas. Uno mama. Benda. Yo yo yo. Benda. Uno ya ya bite. Benda. Mama mama. Benda. Nana kozonga mboka. Benda. Yo yo yo. Benda. Madama di tuta lengo. Ay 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 puesta. Kunda kaka kunda. Sebele sebele sebele. Unu mama, yenda, yo yo yo, yenda, unu ya ya bite, yenda, mama mama, yenda, nana kozo namboga, yenda, yo yo yo, yenda, madama di tuta lengo, ayaya mwesae, kunda raka kunda, Donc, bani mate apena, bani mate mingi ya kalaba hako ya lana, nini instrument au maracas mais na mono kwa ba animateur wa lelo ba sala ka mpenza te e ya kasuna be inspiration teto ya ndenge ni bon ezelo bon ba mususu ba ba kanta ko za animateur ezali ka ka obwa ki ba krino or ki animateur faut la compagnie na eloko po oyo ne mutu e pesa ka inspiration Quand on va dans la cage studio, si on a bandeau de tango, va triper, attraper, on a un peu d'inspiration, mais on va éviter. On va éviter l'animateur, mais on va créer un bango, on va créer un bango, on va faire un bango, on va son bac. Mais si on a un bandeau de tango, on va faire un bango, on va faire un bango, on va faire inspiration, et on va faire un bango. Même si on a un bango, on va fabriquer un bango. Et puis, c'est bien, tu vas se faire. Et c'est un gomming. Donc, il y a une bonne inspiration. Et c'est un gomming, il dit tout à l'heure, ma soleil est belle. Mais il y a qui n'a tout n'a papa, moi, l'Ixoro Moko, et ça, l'indéni, ni, ni, yo, peno, hygiène est boué, ou en a ma, il y a ma kiran, tout, il m'a cassé, ou l'ingi, na yo, kaka, koya, koyemba, et l'ongona, papa dit tout à l'heure. Motivation, non, pé, ni, ni, ya koyemba, ka, l'orchestre, ya papa dit tout à l'heure. Bon, naza, j'ai. Ben naza jeune naza pe papa parce que naza déjà grand père naza ancien sodé animation ngana ba ki vie du tout temps naza pe trop jeune tant surtout azo travailler na odeyon a salagi ya mingi et motivé nga pourquoi parce que ngana naza pe animateur katina ye azana mingi azana dona azana tout parce que azana un peu vivant Le quoi ça mon image vivant, j'en profite. Donnez à la première grand prêtre pour nous ressourcer le sous. Y a un moment dans un audion, nous a que ça là tout na grand angai pour audion et beaucoup fatigué. Et bongo ok c'est quoi na suédo suédo et kufa ton nini ni pour obinoyo so bo boyate ou yakebo situation y a quoi ok c'est suédo suédo y a nini. Bon ben suédo suédo ça n'ango parce que toujours que moi
départ à Batoutan, on va m'assa bagana et poto. Comme il y a panzana, panzana, on a un peu de temps à et bien, tant bayaka. Souvent, tous les razalaramois, mouke mouke, mais pour vendre à penda boue, que ça soit, ils ont razalara penda, ils sous-souté. Parce que nous avons comme un occupation, on a eu le cabana poto n'est pas zalara. Mais ce sont des musiques folkloriques, le quoi au deuxième année. Le quoi, nga moko, ils ont quatre nanga. Donc, nous avons quatre nanga na kaisi. Donc, même qu'on chante nango, même qu'on bête nango, c'est tout le roi, tous les navires de tout à l'heure. Bientôt, baroyo, cabaret, timona, pembeni, a vie nanga. Pour tout le monde, la musique moko, ils ont mélangé, ils ont extra. Mouluba yoka, moumboa yoka, mongwa bina, mousoueli abina. Donc, yango na za pembeni, a vie nanga po. Grand Zana Mingi. C'est ça, merci Mingi Ndeko. Pesa papa dit tout à micro ya ye penza. Po to tuna moi mituna. Papa dit tout à la kuna na shock star bo akapina na ntango bino bo ko beta musique. Obi bo ake belé. Banani te o boaka na bango pe kuna lilo ba bima penza makas ba beta petangwa. Eh bon, na shock star c'est ali ba misé belé. Oyo to za ina bango kuna et ala ba guitariste et ala ba chanteur yo to sana bango succès. On peut pas bazar peut évoluer na ba poto quoi on peut ça exemple tozana Carole Makamba ya za ki mi soliste Carole za mi soliste azale non na Nalman so na bosante so pe na Londres to na Tedia Compa to na Petit Cachet to na Joe Mali azo beta guitare basse azana poto tozana Juna Janana. Tout est que ça pauvre tout bien des fois donc na banzi bangwana nde openda surtout des fois nde penda à mataki likolo mais nzambe imtayebi mais des fois zaki penda parmi na ba misé to bimi na shock sat wa zaki penda likolo zaki des fois et après ba mususu ba juna jana na le loyo akuma papa baba Il y a un maître Gims, il y a un milliardaire, il y a un musicien, il y a un beau goût. Il y a un beau théâtre, il y a un Gims. Donc, et beaucoup, papa, ta relation avec na, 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 papa Juna Janana, tant que tu as le quoi tu as à la Kishasa pour que tu aies un bon francophonie, est-ce que tu as la cab ou bien la cab ou la cab ou la cab ou la cab? Bon, alors, Juna Janana, tu as dit que tu es star Swana. Aïe, bien pire, mon ton angaï. Soit on a une démission, yo. Bambote naïe, Juna Janana. Tout est que solo la bien, toi, coopérer bien naïe, qui pire ngaï. Mais, Bandaga, qui a qu'un année poto, n'andengepe, a commandé un milliardaire. Donc, Juna, l'ouka, n'engaïté. Mais naïe, bique, soit on a une démission, yo. Donc, on a une émission, n'angaï, Juna Janana. Yo, zamoutou n'angaï. Tout bétino n'a pas choc sars, oui, bika, ba makambango. Et le temps que les lois à côté des colons en bas pambolio, faut qu'on s'appelle Bissot, Batunayo, Otozaranayo. Ozoan a katia kin, mena kin a poba laxanga payozali, bazo tianga bakal. Mais soyez au moning en émission yo, zoa numéro yo, benganga to solo. Merci Mingi, de continuer na yokio. Et le konini et salaka te de continuer tout à la, baya aya kolongwa siko na shock star. Na shock star, c'est la longue idée. Sixen de mte silaki. Succès à shock star ici là. Ici là qui donc une sous-potote na bandi na sa qui 7 ans ya causé là ndé na mona qui que orchestre pendexu na position de ndé na kindeki Angola. Angola na vandi kuna ndé na ko zona 2018 ndé na zong si mouvement ndé toujours travailler banze mbosika de loko na obaksaka banze mbosika ndé zo linga bima. Poso na 5 mbongo ba ba pianga mbongo té. Banzembo ezo bima odeyon di tout à la bimisi. Pour n'en ba vérité, banana banda musique. Batiki langa tante ke na bimisa nzembo ke boue boue. Nga kande na otia bakri na ngay, na banzembo abatu. Mais pour bazo ngay, pour di tout à la bimisi. Pour musique akale yaki monda kanay. Bako tiki lo tante. Yo tiano bakri me, batiki lo nzembo tia. Donc bakri na ngay, kota mingi mingi, na banzembo. Ya batu. Mais lelo nzamba sungi, to kote studio, bano deyone studio na... Les qui n'ont pas Picasso, Banzembo Kitoko, Lokola la morgue, Banzembo Kitoko, Lokola Mbongo, Banzembo Kitoko, Lokola Fati Beton, Banzembo Kitoko, Lokola Iva Vava. Donc, ils sont 5 binombongo.
naibi ke bopia na binonga ti po boloba ke bino pe bwana passe mais mon tuto aibi di tutala waibi odeyon waibi pena ke timakamba gitala ko bandana gitambo tamu nzembo de nzobi ma télécharger pourtant yo télécharger nzembo wana moi un plus wana ko koto mona pe di tutala na moi jeep so na bina senga bino botinde na jeep boloba ah ya salagate ya eloba nzembo aredia mission abombagate ngana bona yango senga bino mbongo mena nike banzembo ezobima bo télécharger bo télécharger pota mno bo télécharger bala mongo penga pe kote nanga na omona claire na mte mama so na ko pesa numéro de téléphone puisque ta mususu mutu akoko sunga na ndenge to zolo babo ko pesa numéro ya ya téléphone papa du tout à la ko pesa pe numéro po eza eza bongo fo pesa numéro na yo toko bana na masolo na suka ndo ko pesa numéro na po bato ba benga yo ba lokalize yo mais papa du tout à to tukoza na masolo ngo ya francophonie awawa francophonie utuko ya wana mboka biso et puis to moni ba bengi pe ba orchestre bon na bongo e beti ba musique mais na molo kwa na ngambo ya bino ya folklorique mbonda penza ndengo bino bo peta pe ba mbonda kita tambo na monde ba kote wana ba kipe binote e a demande ba kota kite to ya nini ba to ba ko kipe so mbonda te o keza pe na kata kitio na biso ya mboka Kongo vraiment merci la question na satanda ina ngote me na za obligé kaka na na répondre yo o monde lelo yo na na mobenga wenza lo kwa virus na benga virus poni partout e koma po muto a branché yo e za passe Bevenimana tanga yaka eza ba groupe ebete kikuna bazana batu ba brancher bango biso de yon tozana mutu te toaka na vie na biso monko bazaka patron na biso keso na repose a fait vie beta kumai patron na biso ya kufa lokola ya kufa tozana mutu te oyo a edaka biso donc ngai moko na ba connaissance oyo ba yebi ngai o basunga biso ya mwa muke yango to kote studio ya to zolo bake nzembo soke bimi ba consommer donc na francophonie kuna to benga magite na mukuse to zana mutu te oyo ya koko branché biso kuna et en plus lokola francophonie ne salamaki mbala sima soke ko salama fo batiaka ba groupe folklorique mingi bamba zozo ka musique ya ba jeune ba baleke na biso bazotia et comme le carabango ba distinction au mona oyo abetaki bien te oyo abeti bien oyo tondisaki oyo tondisité ezo créer ba rankine or que soko bati ba bouffe corique pour na ko présenter tradition ya mboka ba mindele ba ko sepela mingi pour mindele soko moni guitare auto moni micro au mona mona normal ko mona ba guitare bele a mona ba micro bele mais soko moni mbunda a moni ngongi amoni kitsakatsaka akotuna oyo nini akolinga muta simba ngo akolinga pa somba ngo mundela kosomba kitsakatsaka oyo na $10 kwa memangwa tiango na mwesika mukala kitsakabana neke tala eloko oyo na kendeki na RDC boy ozomona ifale batande ba groupe lokoriki et puis baye kozwa ba groupe lokola ba lokwa kanza oyo babetaka jaro ba lokwa kanza pona ngana sepeli ndengwana ozomona babosa ni biso mais na bandi boyali kaka tozali kaka ko événement mususu eza la ole opara ko beta ba changer la pesa ka teka ko groupe moko am te compagnie ale le par non faut ba changer la pe tout role opara ke na groupe folklorique boye ko beta na mboka ko tout role groupe wana etikali ba ju groupe folklorique boye ba compagnie le par hein ko ke ko puyer mais ala ka ba te beta la ga le opara kaka bangoan francophonie ka bangoan bongo siko biso tu as le droit de vivre, tu as le droit de t'amener à la carte. Tu as le droit de vivre, papa dit tout à l'heure, tu as le droit de vivre pour ma musique. Et il y a musique qui est beaucoup plus musique est belle. En tout cas, je vais vous laisser un peu de temps à faire un peu de belle au beaucoup de bien à Rabango. Tu as le droit de vivre dans la famille Nangaï, la famille Mayoko, aux États-Unis. Tu as le droit de vivre Gisèle Mayoko, Odette Mayoko, Robert Mayoko. Tu as le droit de vivre belle si tu as le droit de papa dit tout à l'heure, tu as le droit de vivre dans la famille Nangaï, la famille Mayoko, Odette Mayoko, Robert Mayoko. Tu as le droit de vivre dans la famille Nangaï, la famille Mayoko.
kusa animation ndet animate nini na lelo lelo boye na animate o baye sima opena markaka yo soko vando talobite animation biso pe ato bandaka ki atala kwa opena nde na mona ka ona kati na ye bon ngalo ba boye animateur o ba markangai liboso za leki na nga bebe atala ya zaiko langa langa après nono ya talako ya zaiko langa langa après Robert Kokota ya wenge muzika après Juna Mumbafu ya mpiri bakuba donc wana bazande ba seri na biso bango wana o nga na na presia bango wana na lobita ya lelo basala ka musala malamu te bazo sala musala malamu mais Naza na droit kokumisa animateur mokote puisque bango baibi na bango ngaite poso baibi fait du tout à la gali mais baleka na pale autant que kongo animateur mobo to apprécier mais ayago pesa ko pa mais bonjour donc malamu ndi makutu oto konda bango sika moko po wana tozaka bande kokaka mais tous les animateurs oyo ba sala musala malamu na RDC to na Afrique na pesi ba bambote bele mais ba animateur na ngai wa on a dit que les Markangai, les Bébé Talakou, les Nono Talakou, les Juna Mumbafu, les Robert Kokota, les Ngamou dit tout à l'heure. Yo moko dit tout à l'heure, tu kolobana. Et bongo, to komona animation a l'élan de tobenga animation wana, et koti pe abuzo ba pene bele. Oho kabato ba kubwa kaba salite ba kubwa kaba nzoto abato ba kolba makamoko nga koko bimsa mono nangate, yo moko ovanda kanakisa sa po koko kaba miziki yango. Animation bino bosaka kalana oya lelo. Pourquoi elle le kokota buzo ba mini ndenge wana? Non, moi ni ba animation a l'élan de tobenga pe koti ba science, et koti ba science au kilt, et zo senga fo imbaga bêtise po. Bat bat télécharger. Soit bien ma kambumoko est appena logique toke moana, koki ma classe ite moana, kende classe batu bakolandangote. Mais soko yembi ke, et loko moko est bêtise, batu bat télécharger. Donc à la monnaie zaloko la. Yende popé, yende communauté, et ça, et ça, et ba science moko koti, fo yemba bêtise, bongo nzembonete kama. Pour soko yembi ma kambu ya malam, bat bakoti pangote. Yangwande bat bazo benga kilelo. Kilolo zo senga foye oyemba betize. Osa la animasyon moko ya betize ya maloba. Wana bati bako telisharize bele. Meso oyembi kake non. Kanga buto bien. Bongisa pantalon. Hein? La taji pa moulay. Nse mwane seke. Ozwe la monta di person. Waba tu ba okipe yo. Ya. Meso oyembi kake betize moko non. Kiti sa koupe. Sala boye. Elok moko boye. Bodi mbisa puisque za jar nangayte. Donc wana bati bako sepe. Ngana mwana yza loko la. Ba sanso kilt. Soko yembi ka nzembo moto sali clip mo penda ke vre momi penda bimia mo aza penda mutakala umuna bati bako ko bako telecharge ngana konstata mo bongo yo mwende ni merci mingi bande o batali ya Diego Lola News to okoba masona biso to kotuna ka makambo ezala kapo animation alelope bato bako mo ami makambo eko tenga mapenza bato bako baba insanite mi kuna kati kuna yango to tuni mutuna wana po animation akale yaka na biloko wana te yaka kakaba kuluba makambo eko lika me ya lelo eko mina mwa mabe mingi yango na profite kopesa mbote na ngana dada wangu. Dada wangu kuna na Istanbul na pesi yombo tebele na kuzilaka bakoli na nga ekoma. Yango na lobi buwe papa di tutala. Animasyon ni woko pesa biso na minito yoro kwa buwana ndeko. Animasyon ni woko pesa biso po bande wabatali ba sepele susu na banimasyon busala kakala. Bon, banimasyon ezale bele. Tozo banga ndeko kosala ngo puisque za banimate mususu. Bazape na balibanda mboka. Bazana ba inspiration te akoyo kamuka ne mission boye abimisi peut-être ceux qui te kolinga na imbaka biloko akala biloko akala ko biloko sika zanet biloko sika ana wana na ko bomba te eza iva va va ouais mais moi to bimsa tonalité hein to yo iva non titre nango et puis album wana eza fati beton mais makam nango to eza iva va va boye mbakasi moko ya kala lokwa buboye te bayiba po mikolo ekomaka ka reke boye bazimba la moko boye mbata oya kala kasi yenge yetate ngeyukaniki na mwana kwambianse yandi wa kwelele
Okani kinadia ka Fiona Fiona. Zekalu ketu upu sakuna, Fiona Fiona keti Fiona mama. Zekalu ketu upu sakuna, Fiona Fiona keti Fiona mama. Aka, yeah. Ba mama bonye, tukudiate, zekete zekete, kanga bango. Yeah, kanga kanga ye. Zekete zekete, nyata bango. Yeah, nyata nyata ye. Zekete zekete, puta bango. Yeah, puta puta. Zekete zekete, kanga bango. Yeah, kanga kanga ye. Mwana mulume, mwana mukanda, fiele fiele, manda mata malong, bileko mame, bileko ayoyoyo, bileko mame. Merci mingi bande obatali situ kri wano buto obwaka liboso wana atako to akate ba mikeme tango bobwaki yango penza oya Fiona Fiona wana mama kanti zonga penza isika to yoka yoka yango po isa pena tango na ngola mboka wato ko kubo yango te ndeko ditutala miziko oko sala lelo na miziko sala kakala bande ko batali obazi la penza nini na miziko ko sala lelo lokolo bito a animateur chanteur ya lokola ande ko selo Oscar masaka pe animation akota pena loyembo na kati bande ko batali album oyo ko sala ya nini pe bato bazi ya nini kuna kati vraiment album na osala un ezalite ya album na oyo to sali pona sala nga mungu te na sala ensemble na ba musicien na ngai. Donc, exalité, exali chanson éducative. Exali le quoi nous aimons dans nos vies, tout ça la morgue. Tout ça nous aimons la morgue. La morgue, exali est si que y a pas. La bande yo, tout que nous avons la morgue, au moins là, bah tu n'es pas allé là, bah nous sommes dans une crise, nous faisons rien aille, nous couchons, nous faisons maman. Donc, dans la morgue, exali a bien collé là, collé là. Maman c'est maman. Yaona ikanisela ngana sa titre la morgue po anini soki mutu bachona la morgue tsoko sa titre 2 3 jours comme le cola mbisi comme le cola poisson bachona la morgue o comme le cola soso hein bachona la morgue o comme le cola banani badendo yo mutu me ba conserver le cola poisson mengana mero abotanga it mama saka Pauline yalo ba ngaso na kufi botanga na morgue te. Pour ce qui est la morgue, dans la commune de Colombie, il y a la morgue, et c'est ce qui passe. Et puis, dans le lobby, il y a un autre fondu, et il y a un autre lendo. Pourtant, tu as un la morgue, tu as un poisson, tu as un ngombe. Mais il y a une salle de mort, salle de mort, il y a une salle de mort. De son mouton à Koufi, il y a une salle, mais il y a la morgue. Dans ce pays, il y a une salle de mort. Qui est dans la morgue. Pour dans la morgue, dans le coma, dans la bici, dans la morgue, dans le coma, dans le poulet, dans la morgue, dans le coma, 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 dans le coma. Niango na ndeko sali pe nzimbo la morgue e bon album ango ko bima kan bato bazela ngo na bangonga nini ba sanza nini teto ba bo album to le bati décembre avant décembre fo bima déjà e ba ndeya ko beta ti ba décembre wana pour et ça la bien mais ndena zolo ba nazana na producteur te ngai mom na za ko bunda na zo bunda na ba ndeko musupe ba usunganga lokola kutime filemon. Il y a tika ngaite donc de la rente à paix à tika ngaite donc ils avaient des copes pas au sungaï mais toujours c'est ngani bati bapuye biso o baye bi valer ngaï bato baye bi valer papa dit tout à bapuye tango le bima kamba bato bapuye au producteur a hâte mikolo yo masolo ya mini masolo kuna ya sonika masolo ya sonika pe ko tambola ete bato ba ko bunda kuna na sonika ba bitumba ba ko soigner bimi kuna makambo ya bino ya ba droit d'auteur. Babi bato ba utozwa ba mbongo papa ditu masolo ya yo na ba banimaso nyonso yo sala oyo ba revenir oya ndengeni oko kamata to ko kwate ya liboso mbote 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 mingi na mukonza mboka président Félix Antoine mukonza mboka Chilombo ba mbote ya to mukonza mboka sepeli na ndengo kanisi biso ba musicien okantika biso te. Mais le banda 1960, quand on a banda musique, 2011, on a landé une information, on a fait ça, on a fait ça. Mais on a fait ça, on a fait ça,
mais bison a tous huité mais tout cozoua puisque tout kenda qui déjà kuna tout comme ça qui bakombo tout ça c'est là-bas bien abiso et tout comme ça on a bakonzo baso sala makambuana bazala na kotérité bazala na kotérité baye ba valeur ya mutu na mutu oya bongi na mu na 10 francs 10 francs oya bongi na 100 francs que batunyo soba musicien yon soya kala na oyo bazala mikanda no bazala mikanda te tellement que bozo reconnaître yé azali musicien à bêta même à bungsa pour ma mikanda minga ba musicien belepe tant que son équipe zika qui na ndolo à boue mikanda zika mikanda net n'a dit tout à la mukanda n'a n'est alika que l'omminanga tant que bazo mon a dit tout à la yé donc on peut s'embotter la bakonzi oyo bazo sa moussala à son ekawana bazala moutema malam bapo na ponate tant ma monika oya bêta kambunda kala wasa et ça bon mon kaka pour kolaxake tata mokonzi aza moto ya malamu tovani bambule belawa na tomona pa ba futa ba misa kalate lelo mokonza mboka Felix ayoki mawate me ayoki souci abimisi mbongo ba futa bato na to kosenga na bakonzi o bazana misala na oza pa moto ya malamu bosunga bandeko tuba zota muke muke ekosala biso bien bambote susu ya mingi na mokonza mboka Bambote mingi na mokonja mboka awa na kuprofite kupesa mbote mingi na honorable Kajos Kasinzi Mafolo na pisio mbote bele penza mbote sika yozu ezwa miona mama Matimbo wa Kongo balobi mwa dut oyo eali mwa pina ya mbota mapina ya mama Matimbo wa Kongo mama ya bana mwasi ya emoko boss nanga patron Diego Lola babi le 25 toko ya pina ya kosepela toko soufle bougie elongo na yo mama Matimbo wa Kongo papa dituta toko mokene pe na suka toko mokene na suka masona na biso keso nanga ya suka ona kotuna papa dituta la ba generation oya lelo na ba generation oya kala miziki ya lelo na miziki ya kala obimbo kusala kina obiso to komona lelo polemique koti lelo na mboka polemique za pia lelo na miziki on dirait kala polemique ya kapena loyal mais ona komona lelo nde eza ya n e kompia motema mabepe ne komona na visa okolo ba nini par rapport ya ba polemique ko lelo le kala lelo na miziki bon ngalo ba liboso na za chrétien naibi nzambe tellement naibi nzambe na landa pe ba matea na ye na zomona eza ba signe attend de la fin attend wa suka po nini makambo eza ka na muziki te même na ba fami bolingo eza ikad na batu même na balibota eza te même bolingo eza ki entre ba na quartier ba camarade ndenge biso tozali na bolingo boza quartier moko bokoma oya zwi mwalipa donc oya kufeli ozomona ondire ke ya no problème takufima nzoka ya ya quartier donc mawa bolingo ezalaki na batu eza su na batu te yango nozomona ke en ekoti moni po biso bamisakala tozalaki okolongwa kitambo oke na kasavubu ozwi chemise pa moninga na yo olati na concert ozongisi. Est-ce que les lobes musiciens, les lobes défendent à Bilamba? Ils défendent à Raté. Alors, les musiciens, il y a les lobes, tout le monde, période dans les années, battant en souka, bolingouezate, à Gokabé la Monte Loko, à Yemtakanoko, à la Kanabachène, on a pressé Gibo, on a battu à Kalasoka, pressé au Yokano Pessangot. Coutier Monte, à l'opéra, ils sont au Kolobana Moutouté. Donc, ils ont un Nguana, ils ont un Moukili, ils ont un Abiso à la RDCT, ils ont un Congo Brazzaville. Ba barankini wane zali oke na ngula barankini wane donc mais dans l'époque ils ala raté ni soni botami na ba tanto comme ba 2000 ans. Merci mingi ndeko di tout ala to kombe na suka ya émission ya biso na ko pesa ope ya malobano ya suka pona émission ya lelo o pesa maloba suka pe o pesa numéro ya yo ya téléphone ba ndeko ba na posa na yo ba tali yo ba kokozwa yo ndenge ni vraiment to banda le bosso numéro pota mususu minute kusila numéro na ngai ya ngwana pe ya WhatsApp ya ngwana pe ya somo tani ko tinde loko ya ngope kaka donc ça 089 28 33 069 wana soki obengi so ni ko sunga o deyo na ndeto za studio
Sobotinda ta 10 dollars na mutwa yebi di tutala. Na mutwa yebi odeyon et au sala bien pour na studio. Na le 10 dollars est un exemple. Ngolo batende na zo 5 ba 10 dollars. Tena ve exemple. Tamsom na ko sunga biso, sokatini ya numero wana akozwa. Donc mbote mingi na Diego Lola, ya za mutuna bandaka la. Alors na souci que di tutala sala sur musique que ne di boso. Mbote mingi na mami ndai na mubali na ye. Donc ba mbote ya tro. Après ça mbote mingi susu na Eric Dinganga na mama na Nkamasa. Donc bambote pa ya mama Lilo Miango, mama Lili Makamba. Yonde mukonza fami kuna bozala ka bien kala mingi te. Babiloko bano de zobima. Donc vraiment bo télécharger, donc bo télécharger. Bozala ka bien bozala moi ba publicité pour na kombo ya ndeko na bino. On peut s'embotter le sous na ndeko na nga propre maki makese na Angola na mama Brigitte. Bana Luanda de tout à la côte des Agats à Makambango, papa Jimmy Tozane na Kisasa, papa Fila Bambote la Bino Yatro, vraiment. Merci Mingabiso. Merci Mingindi. Bosso Mabiso. Ya, na repesa Mbote Mingi na patron monene Diego Lola, na repesa Mbote et pa Yaya Baleki, mama Lili Makamba, mama Lili Makamba, Bambote na Ebele. Maman Arlette Silou, Bambo Théâtre, Maman Godé, Bambo Théâtre, Maman Mindaï, Bambo Théâtre, Eric Dinganga, Bambo Théâtre. Merci Mingina, Abou Nidal, Pé, Bambo Théâtre, dans la zone de Angola, dans la zone de Papa Maki Makese, na Maman Brigitte, na Manison Koumani, Bozali Ebele. Mais, na tangi ba kombote mena diske Boko Yokan. Merci. Boko Yokan ba kombo na bino. Merci. Merci Mingi, papa dit tout à la papa n'a coupé son maloba au loba père et l'obano et souk en émission à l'élo mingi mingo bête à sept et n'a disco beaucoup bim sa pour un des estica bateau bako découvrir yo et puis opé sa bambote na yo et pas bateau batalio. Merci mamie d'abord Diego Lola, merci na moussalo to sali ya maman Matimboa Congo. Donc bon anniversaire dans le moment. Avec non ou tisa yo. Yaye. Merci. Donc mimi na loba penza mingi te menaza ou beta pena c'était. Pablo Picasso ya dit tout à la yo odeur yango. Donc studio tozanango to komi ya sika, vie a komi ya sika. Tozo pesa eza les santé mais animation le quoi toza base nango na kitambo. Ya on tozongi si on suna nzungu za kakaka. Po boza la servir. Et puis vous allez décider parce que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont découvert le tatou, mais na ont été donc, Bambote na ngai mingi, ils ont été na banonga na boti Dada Molisho, Daomi, Richie, Lidi Salima, Joyce. Na bosani les sociétés, Jojo Molisho, Mami Molisho, Dada Molisho. Oui, on a Bruxelles, yabino yangwana. Merci Mingi. Donc tokoyo kana bolanda disque, bo consommer disque. Pour peser sa biso lesusu force. Matondo Mingi na yo penza papa dit tout à la na boye na yo awa na Diego Lola News et sa biso penese ko yamba yo bande obatali batali elongo na ngai modele otopeti masolo na yo peto lobi makambo peneza ki important ko sola po babie za koko ya animation soki lelo bato ba ko bwa ka ki atala ko moto penza asala ete bangu nyoso balanda nzela eza papa dit tout à la bongo to kompe na suka ya manaka biso ya lelo to kompe na suka ya mission ya biso to ro suki sa penza yango esengotoni na mutema susi na ngai kaka bo s'abonner bo partager ka émission ya biso pe bo emaka bo ba commenter ya bino na ya malamu na ya mabe to koyoka ngoko to bomse ya bino kaka musala ndenge ya kaka yango na ko beta kaka mbela nde to ko benga mikonyo soza na publicité ya yo oza na eloko olingi bato ba yeba oza na flatter oza na restaurant oza na misano bongo na bongo ba boutique d'habillement oza les bienvenus awa na chaîne ya biso ya Diego Lola. En tout cas pona lelo penza to sukiawa mbote na nga mingi na kopesa pena mbote mingi makasi na ye moko peki na Suisse wana yi partenaire officiel na ngai na pese mbote sikazali na pese mbote na Erkil Banvoito na ye moko Simba Liziba Italiano mbote na bandeko nyonso batalinga bino so boko linga nga pena ko linga bino penza mingi yango pona lelo penza to sukia na emission epso ya ngunda to kutali bongo mbala ya sima tiango lola Diego
Diego ye poto na poto. Diego. Merci. Diego Lola News. Nza même vous a pambolo mon fils. Parce que salut c'est comme quoi qui toko. Toko ya na bibite na biso. Kosa l'émission mitoko donc les atlas. Yo moko soko songe na eloko, c'est-à-dire les après classe. Je dis et je vous remercie. Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola. Et faites comme le président de la nation salsa, Delvis Salsa Cero. Abonnez-vous massivement sur Diego Lola News Télé. Bonjour à tous, c'est Kanda Bongoman à partir de Londres. Bon s'abonner massivement à Diego Lola News. Yangonde ezali kopé sa biso histoire ya musique ya mboka na biso. Histoire ya pays. Diego Lola News, seule chaîne oyo kozwa basango ya mboka ya musique pe ya lokumu ya mboka. Kanda Bongoman. Bonne journée. Diego Lola News. Bienvenue sur tous vos abonnés. Diego Lola News. Ozala nani, nani, nani. Ozana flat na yo. Ozana pressing na yo. Ozana wenzi na yo. Luka Diego Lola. Talabiso batata munene. Mbuta zwezwe. San Diego Lola News. Oye banate yaka. Yaka, yaka, na Diego Lola News. Ndo ozui ki toko, ozui lengi, ozui visibilité, ozui clarité ya vi, na Diego Lola News. Diego, Diego, Diego Lola News. Tous abonnés na Diego Lola Ah, Diego Lola, ah, tous abonnés. Non. Ma image est en qualité. Diego Lola, nous sommes bilingues. Bana Kala, oui, abonnez-vous massivement. Kaza, vous vous abonnez. Giri, giri, vous abonnez. Bandalumba bon sabonne, c'est le pao bon sabonne, bandaboumou bon sabonne, Ingwalae bon sabonne, Kisana mon bato sabonne. Diego Lola News est ma cambo, Diego Lola News est ma cambo. Il m'a l'air, chaîne à biso yamboye, tous abonnés massivement. Diego Lola News yamboye, elle a pas de la qui yamboye, il y a pas de la qui yamboye, il y a qui yamboye, il y a le côté de la boulaka. Diego Lola News est bilingue, Diego Lola News est macabre, Diego Lola News est bilingue, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, Diego Lola News est bilingue. Diego Lola News Macambo, abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble.